nga moko na bana naza na bana mibale oya liboso ya mobali aza na 12 ans ko 13 ans na février oya mwasi aza na 7 ans mama ira bana na tikali na bango tozo sala 2 ans tozo biso moko papa akinda tovanda kabiso moko mama Irene na 2 ans oyo nanu pe na jui na nga mobali te na koti sara na nga pe mibali na nda kute na sola kana nga pe na mibali te ke bana na nga ba mona parce que libala yuti ko kufala ngo sika kaka 2 ans non na jui na nga mutu te mais lo koni ekomeli nga pona benga yo obeta lisolo da musaba mama mama Irene na za kana nga tro na salon to na chambre na za na nga tro telephone na kota kana nga YouTube na tala kana nga be mission na tala na mamnyo sur le karakaka na kata YouTube so li pe eh ma teza li pe na kota kana nga mama Irene ba na nga ba vanda ami na chambre mama Irene baza kaka na chambre mais baza chambre mon côté parce que baza ba sex différent wa li boswa za mobali o ya muki azali mwasi mama Irene et loko stani nga pasi na yo ki somo ezala ki semaine passée ezala ki jeudi mama Irene na vandi na chambre nanga na bandi ko bonse biloka mike mike ezala ki verba 20h bo ah na moni life mo ki zoko tende ko mon kaka boye ba makambu ka zolo ba makamne ka evi na yende makamne simbite azolo ba makasi azo finga bato na tiamo sikoyo na tiamo likola komode te tele telephone ezolo ba menga na zoyo kananga na zo mona ete no sana nga misala na kanenga zolo ba kama kambuna e mama irandi kuno kinda kunanga nie na bitena meka ko bima na tala no bano mere na fongo le chambre o ya mwana mobali muto azate na fongo le mwasi na kuti mwana na ngaya ya mobali ko 13 ans na février ba yo sa rapport sexuel na le kine mama Irene et lo ko ne salinga traumatise na komi traumatise ba mourir zibo landa li solo ya ngo mama bito tala ba telephone na bana mama yo sko position mwana nga mwasi a gunzami atali kota mir ndekone na sima mama Irene na gangi Jésus. Marami bo to sala boy. Ndeko no mbala vandika nga biaya. Yo za mukoloti. Mama no sala ki no mwa mukebo. Mere na zuri mwa mbala autorité. Eh, o moni makambo wapi? Eza ni nyango. Na bandi ko ganga binzembe na ngaye. Mere na tourner na kina chambre. Na vaye na mbeto. Mwana penza ya mwa si ya mukie seta a longoli pena sous vêtement, a longoli bilamba. Mama Irene, azata na robe de nuit te, azata na pyjama te. Ndenge ba bota e mwana na nga na chambre ne na ya na ye. Mama Irene, ba longoli penza bilamba nyonso. Ba bangite. Mama Irene, ba na mikie ba sala rango ata, a longoli ta koupete, ngate. Na kouti ba mbale ndenge ba bota ba ngodo, bilamba penza kote, a lez ba zosa mama Irene, na ebite ba sala rango banda kalay. Ba bandango sika mama Irene, na zosa nga maloba roloba. Pesa mama konse mama Irene, na bengi yamba yengen papa, li kami yuza mkolo, yuza mayele makasi, pou mwana mbala ta pena mayele. Eh? Aza pena ba no mazaka, zoko wana mayele mama Irene. Aussi les kino mosi be pona nyoko sangona les kino te et puis position au tela ngona côté nini mama Irene na ta question no tout le monde pour position no puti mona ya 7 ans mère a pesi mu kongo na mituni au sali ngo côté nini et zende nini bo bandango kala hein na tuni au sali côté basala kaka ote côté nini ngo côté liboso et bande ki ndingi nini et bande ki ndingi nini et mba liboso te o eza 4e fois to sala ngo mama Irene, nazala rawapi, oza kana chambre, ozo beta telephone, oza kana chambre, ozo solo la. Mama Irene, bana bavanda anga peka na kata chambre. Yon mere na leli na binzambe na sali mukili nini. Mere ko tanga ta kombo na ngati libali uti kukufa na osambwa. Mere ni, na lobi na benga nani. Mere ni pesa konsema, tutika oza na tro telephone. Mere ni, nazwe bate, basa ou 4e fois bo sala. Mere ni, izan, eni nangezu ibana nanga. Na tuni mwana mobali abi atala ngo na ba telefone na ye mama Irene mwana tala ngo ka ba fiti na zanga na zanga na chambre no tableau ka YouTube mwana kuna pa zo tala na ye ba mourine ba mourizi mwana pe kuna tala ka ba biloko na ye atala ka ni ba biloko na ba filme wana mama mama Irene na zuko kobeta li solo ote na bina bingo bisi mama to longo la distraction mama Irene ndiki foti na ngai na za tro telephone na so la kamingi na zo ngabi mama ozo tato la bien ko solo la kamingi ya ya ba mama boza na bana ba sexe za different bo so la kana bana na bi mwana poto ayebite aza mwana na 12 ke na ndeko na ko sala ngote po yo yebisa ete fo bo so ata boza na ba jeune fille na ndako ke mo ka za 17 ans ya na mbali 20 ans o ba za mama fo bo lobaka il faut toza obligé
Tu as une sonité. Les gens qui ont des abominations. Tu as 12 ans, 13 ans. Tu déjà moi ans. Tu as déjà 7 ans. Tu as 7 ans. Tu as 4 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 ans. Maman Irène, na vanda na mwasi na ndoki mwana zo tela nini TikTok ezo ganga muta mama bakamba salité muta mangala zo finga ba sexa mama na yo ba nini mwana otola mwana zo seka ba bengi nyabi yo ka mama zo ba makamba popo ba makamba face papa maman Irène oka kanda sera on pena ye ba nyo finga ba mama salité na TikTok nyomba mama tole ka TikTok to me grapé na ko bongisa langage TikTok wana ezelo ko moko pena ndenga bien. Bisou maman to kote on poto aka brutal. Et ça bilo comme père ba gêne mbaye ki na TikTok na bango. Bisou ton to kote on to na on ndenga ki mukolo na ndenga salité. Tozo finga na TikTok moi mbale mère na oka colère moko. Moi na moi si bon ba na ba maman ba bon sa langage ba na ba ba téléphone mo ba comment comment na ba TikTok ba na niki. Maman zo finga maman ba salité bo ba na ba comment comprendre pe linga la maman Irène. Moi na nga zo seka na niveau mo wala papa mta ebi singa bon. Tout le monde se regarde, moi, je suis une bêtise, je suis une fesse, non, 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 c'est terrible. Maman, je suis un peu plus de temps. Je suis poli. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de réseaux sociaux. Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus. Moi, on a 12 ans, demain, on a 13 ans, l'année prochaine. On a 7 ans. Ba longo li blamba ba zo banga te mama banga komi tuma nga na komi ko banga na ji a mosta mbola na chambre na komi ko tuna tuna mwana et ça la ko pasio pas tellement mama Irène abe ça la ke pas tellement na ce qu'on a zo ba tele ki na mona pas docteur na ebite bolimbi sanga na ba mama zo mi tuna et zo déjà lire dindarato a zo mi ye ba te a zo ba te mwana ma Irène na komi lo kwa zo ba na komo te ata mwana pandi ma ko na otela mwana na benga e bande ki ndenge nyo mere na komi lo kwa kizengi na ko ki ata ko beta ba ngomi ba te mere na zo ba te na sani na komika ko sambela sambela yangwana yebisa ba mama telephone mingi za malamu ya telephone za distraction ezana tamo ko ba mama mingi na poto ba bonde la soute ba bana balala nazo mana bino sembo ba mama mingi mona mona tango ke matalambe ku 20h wana pa luka pongi si 21 22h la lobby class mama za na life nanga ozana life akinganja zo finga wana tango bonde la pona bana te distraction tan eza mauvais. Jésus-Christ revient bientôt. Bozo mwande makambu ebaluki na mokili. Ya mabe ekwe malamu malamu ekwe mabe. Toko sena makambu. To sale kobo na facilité. Bana nsoba komiko salango. Nyoso bibe beza mabe. Na kilele komi nango normal. Bandeko pourquoi toso swate toko mi na tan de la fin.